Bauta bauta wapi? Pourquoi nga nakozwa Ferre te na chaîne orchestre nanga? Pourquoi nga mpe nakozwa fa te? Pourquoi nga mpe nakozwa nante? Foka bango bazwanga. Loin des yeux, Podikarani, Kolatembema. Eric Bokange, okomisinga kilaulau na bolingo na yo e. Olobaki na ngai okei Londres, okozonga, nakanga se motema ya Werrason. So babokende mpe Héritier Latine Wata, okota na Latine Wata. Nani? Héritier Watana. Nde nani? Na mboka afutelaka, afandaka chez ye. Sediko molobeli afanda chez 100 d'écoute, aza na palais na ye, aza na bacar, aza na mambo ebele, tu vois. Mais baporte parole mosusu omoni lelo mponga na vraiment na kitambo, bamambo fo botuna nde ndeti ngai. So ozwi neti jeune wana ozotanga wana, donc ye kuta aza koko koko wana ozotanga wana. Aza na deux palais, deux lupango. Ah, ana combien wana TV? So olingi lukwanga na palais, omona afanda na Bandundu, ye afanda na Bandundu chez bango. Chez bango, donc eza ko palais na bango, eza palais oyo batia bango nde bakengela palais. Bonjour, bonsoir, selon air brota la biso partout dans le monde, beaucoup de plaisir. Vision Plus TV, vitesse sur vitesse. Bela Dinganga, la patronne Yondo Simbi Masolo, mon superviseur Babi Raphaël Walonkoka, côté wana nde ozo assurer biso. Ah. Hey. Bonjour. Si, donc bonjour, nayebi ke Fila, c'est mon grand frère, mais bana mikili Arnold Basele bolingaka ye, donc on apesi bino bambote, ba bonne journée na bino, baotala biso na basoir, ba bonne soirée na bino, donc ya kolobela te quoi. Ya kolobela te, bonjour ndeko. Ouais, bonjour, bonjour, na batu tout le monde entier, sika bokotala biso, vraiment, c'est Dieu Dinara, le ministre d'ambiance, mais c'est non, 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 non. Le ministre de l'ambiance. Mais c'est non, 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 bon, on va comme quoi. Non, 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 non. Bon, mon angazo bate ndenge nazole la Samora Nzawe. L'amour ekangi sénateur, ministre, président. Ekangi maboke ya Niki Mortel, bienvenue Bianco. Oseko ya Noël, bonela ya zonga e Micho. Bato bacomprendre esika bakomi, esika eyalaki vraiment yango wana. Arnold Basele, babi banda oya Wenge, ozoyokana te, position te, eza nini? Te, oh, banda na Wenge, donc pepele, donc pepele, nayebi ke donc pepele dans les bons, donc impact mamutu, donc dans les bons, donc Wenge Musique Maison eza orchestre oyo ya kate ke soko ye e lokwa cimetière te. Wenge Musique, soko ye awa oyokani te to mambo epesameli te, seke eza problème moko ezalaka familial, tu vois. Donc biso Wenge Musique, donc soki oyeba makambo ezali yango, mona ngai ntango nabi makambo eza nanga toujours nayembaka banzembo lokola ba oyo bamasa nanga bazotianga ba Simeon tisanga mara kotala ngambo te ororo tika koyoka maloba na bango nyonso bakolobaka papa nyonso ezali se conflit ndenge olinga ngai ndenge otondanga bango bamonakaka mabe o natala na nsima mokongo ozali mobali kati ya mibali fololo nelanga moto akobuka te ezarekilara nazwa chance ya koza mobali oyo akonseyaka ngai oyo asalelaka ngai besoin nyonso ya ngai ye. Mibali mingi tokomonoko na nzela basimba flambeau ebaka bala pasi pasi na bango se kolelalela tisanga mateo na ndenge akovanda batika ya e papa yango wana oningi susu. En tout cas, mais balobi obimisi race moko bababika na Wenge Musique Maison, mais eza orchestre moko ya baphotocopie. Sikoyo yo kote kuna oza kote wapi? Se ngai naza photocopie kaka ya le roi de la forêt, nazaka photocopie ya le roi de la forêt, donc Barace moko obimisi wana boye, bato oyo baotala oyo bacomprendre eyembeli wana obimisi kote ya Tade, kote moko obimisi Ferre, kote moko obimisi différence kote wana. Se omoni orchestre roi Wenge Musique Maison, mais eza orchestre oyo yango balobaka le roi de la forêt aza formateur, tu vois. Le roi de la forêt aza moto aformaka bato, donc soki oye ngai nakoyemba lokwa bachanteur wana otangi te, parce que ngai na mille cachet bango peut-être bakozala baza limité, tu vois. Les respect babima liboso. Ndeti nani? Tangelanga moko ndeti nani? Oyo natangeli. Onayebi te, yo siko fo loba ti mpongo nga otuni nga question, nazo répondre, mais yo siko fo tuna. Badoyen. Ndeti nani? Ali Mbonda, Sebondo ya machine toki. Na monde ya ndule. Na monde ya ndule, ah, le roi de la forêt, respect belé na le big boss, motema ma Sylvie Mapata. Donc so nalongoli boye parce que vie oyo azofaçonne ngai lelo, donc soki. Nazotalama partout dans le monde entier. Donc c'est la grâce de le roi de la forêt, parce que ye nde aza formateur. Donc ya kolobela eza te. Donc ngai nakosala banini ebele te. Ngai nakoya nayeba yango ya nini yango kokoma kolanda Willy Kosi esika nyonso koleka. Libere motema na ngai, nasakana lokola baninga. Ngai nasali nano mwana yoyoyoyo Medo Charumba Pero Mbale, garçon suisse. Donc osanti ke nazoyemba na ba pentatonique oyo na biso King Kester Mene alobaka. Donc nakoya so ba la vie ezali na moke moke, okozwa laisse-moi salobatela ye edonzoloko parfait mokila parfait nzola Pero Mbale Templar Masamba Same Masakilara. Nakotanda kwanganga te mpo nga na nginda ye katirita omanga. Donc omonake topesa na bandenge moko boye. Donc ngai nakozala te na kopia bachanteur wana toyebi wana balinga na eloko te. So otali na ndenge ya bavitesse ya bachant, place onga naza mo baza te. Esika bazali baza te, baleki yo na eloko te. Tozozongela o Arnold Basele, ndeko na biso. Toyoki yo vocal wana, obeta yango epai ya JDT. Pesa biso na opposition na yo. L'état passé ne revient plus. Lieu toza papa likambo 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 te. Tofandi na ndako oyo okangeli ngai elongi, esali ngai pasi nde esengeli nayeba o. Nabengi yo na chambre po tosolola, namemi nde ngambo ye. Papa likambo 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 te. Tofandi na chambre oyo okangeli ngai elongi, esali ngai pasi nde esengeli nayeba o. Nabengi yo na chambre po tosolola, namemi nde ngambo ye. Ofingifingi ngai ye mpe obeti nga na butu. Bana balamuki, batuni ngai mama nini, nazangi nde maloba ya koloba na bango. Sonie yobwaki biloko na nga na libanda na bato bakoyoka kwa. Bato bakoyoka. Irène Aimé atune ngai. Kangelanga la vie wana, ata basengi mbongo nakofuta ye. Motema ekomi nde kotungisanga mingi. Ye nde soki yawe atindaki mpo na nga nga. Yawe rasane. Esengo basi na mokili basala feti, nga mobola nayebi mokolo nakozwa te, kasi yawe ayebi pasi ya moko na moko. Didi Kinwani, pesanga mbongo nakoma lokola Roger Mayemba, grand puissance. Voilà. Oyemba osatike masa na ngai azobeta 7, ngai naobeta 11. Non, omona biloko moto osala na. Elimoninga na nga bomwana ayebisaki nga boye o tokokabwana te. Erike Kenzo esalo masikini bokabwana te. Alanga pinga mado spaghetti mapolina le millionnaire. Elimoninga na nga bomwana Jansi Itala Rome Mubenga Piero Ndombasi Erike. Nzambe katirita omanga e Nzambe yawe rasane mombanga na motema na yo Gigi Mbale latanga na loketo Ambrose Oselio papa nazongisi yawe rasone epa na yo oyoyo oh. Nani moto yalala zala te na mokili atombola mosapi na ye nakotuna yawe rasone oh. Omonake na otyela ngo na bavirgule. Normalement otia bavirgule. Voilà, tozozongela oyo Arnold Basele. Samouraï Nzao, mon vieux, hein, le grand sapeur italien vient nanga Samouraï Nzao. Tolobisa yo awa Irène Aimé aotala o ayebisenga fona tuno question oyo. Yo longwe point ya JDT na baraison nini? Epesa biso baraison réelle to baotala yo. Le temps, c'est le temps, le temps, c'est l'argent, hein. Donc, on prend l'ange du jour au jour, quoi. Donc, moi, je crois que. De l'argent, ça veut dire que. Ben oui, on a besoin de tout, papa. Je suis quand même un grand responsable, père de famille. Donc, on a foutu à loyer, donc on a mutu qui s'est fait côté carburant, ça m'a mebele. Donc, to go vivre à Tina Afrique, tout à stationner, non. Je suis un grand garçon, donc on continue à demeurer dans ma makambo ya neti neti rati. Faut to perfectionner art, vision pesa la musique, donc vision. Yo pe mopanzi vraiment. Eza problème te, esengaka eza nde bongo. Messi ape atikaka mpe mokili, atikaka biso, akendaka ti bongo. Lelo so tokabwani. JDT avi na nga barespect ebele, mais tobeta masolo ya Maison Mère. Lelo 7 mois na Maison Mère, na bezwa salaire te. Na musique na ye na Wenge, nazwi salaire, nazo voyage to. Donc na fin de l'année, on a voyagé to. Preuve aneke na fetaki awa ti, tofetaki libanda to, tozonga kala ti, tozwi congé. Donc semaine prochaine to reprendre et puis après to continuer sikoyo makambo mosusu. Boyoka bloc ezoya. Et pas JDT, osali combien des années? Ah, nasali 14 ans. 14 ans. Nabandi orchestre wana, ye aza nano na poto. Aye, akuti nga na moleki eluka makambo, akuti aye, tobeti moleki nzela, tosali acteur principal. Bengelanga mama leki, omeke ekangai makambo yango. Ntango nayaki na suka, nabeti non, bomona nga zoba. Ntango nabeti vocal, bato baleli. Ntango bato bayoki osecour ya Noel, bondela ya zonga ye Micho. Wana barasi moko na ye kaka wana, barasi moko. Mais naobi ke Emani Toge afungoli bino nzela. Te, to enterré makambo. Ngai toa niveau moko ti. Ngai nabeta na Wenge Maison, mais ntango moto abeta na orchestre jeune garçon, ngai nabeta pa ya Werrason, orchestre monene. Kotangaka bango te. Champion d'Afrique. Kotangaka bango te pembe na le roi de la forêt. Akepa mwana moke, ngai nakepa vie. Donc to na niveau moko. Ngai nabeta na Champions League, équipe nationale ya musique ya mboka oyo Congo. Sere na nga Dorothée Mafuta, Mariette Badega Shenga na kati ya Bordeaux, ve na ngai Ogoshi, papa na petit Guy na Bordeaux, akolanda ngai. Bienvenu Biankota, makambo yango Yannick Immortel Sepelasi, yo yebi ti. Bela Linganga, ozomona makambo yango nalobi na Sasu Sayoya na kati ya Londres, Jonathan Kitoko na kati ya Londres. Donc Wenge Musique Maison Mère. Osalaki test quand même? Ben oui, ah, eza grande entreprise na ye, nasala test na ngai. Oyo osalaki kuna confirmaki yo? Ouais, pasi ya bolingo ekangi ngai bela, nakomituna soki ya solo olingaka nga. Nga namoni bolingo yango ezali ya ngambo moko. Anga natali likolo na se, ya solo namoni faute ezali yanga. Moto akokosa jamais bongo na ye mbala kama, akokoka te kokosa conscience na ye. Mabe osalanga ezali nde niongo, okofuta avec intérêt. Epa nakendeki, banyokoli nga bongo te. Limbisanga, nazali l'enfant prodigue, yango na ye epa na yo, naye kosenga repentance. Nasalaki, nandimi ngai, nandimi ye, koboyanga te. Yo kokomisanga vagabond, ozwaki nga minero ne botenga mpo na nini ye? E papa, lelo omoni nga etiketa pamba, po tofandi bamvula na libala. Kobosana te malako tolakanaka na miso abele, yoka coko, tokoboyana te. Oka bayimba oyemba. Omonike nde biso toza boye, omonike biso nde toza boye, nde toza boye, tosolola mingi makambo ya nzela nde ya champ. Nayebi ke makambo tosolola oyo ba Jean Paul Elese ya sere na nga tete Maison Jodabia na States, bango balingaka mingi fo kopanza bali ebele, ba Templar Masamba, Basamba Sakila, bana mikili babaki. Avant naleka, fo napesaka mwa numero mpo namoni Angola, bafiji Makanga. Bon, tozo aborde yango, Arnold Basele, po tokima ngonga ya temps. Se batéléspectateur bakotala bino, bainternaute baomona Ferre, bamona JDT oyo Mosaka alobaki ke ya baphotocopie madame chez les parents, nga nafutelaka apietonga na véhicule. Barankino ezokota. Mosaka madame aza eloko te. Soi-disant. Napesi Roger mwana mboka, papa sans chéri, papa sans chéri, puis Roger mwana mboka. Nga naloba nini? Omoni nga nde naza boye, naza l'autre lotangi te, tu vois. Ngai na le roi de la forêt, place oyo bango baleka, nakozala te nayemba lokwa bango, parce que ngai na bango toza baleader, tu vois. Werrason aza leader de leader, donc nakozala jamais na copier moto oyo nayebi ke naleki ye na champ. So tozongi so na sens ya mama ya nani olobi, otangi susu ndeti salita mbila, salita mbila. So tuti nde emisaka genre ya bamosaka. Ngai naliaka damage, balambela yango na huile normal, tu vois. Donc Maison Mère eza orchestre oyo eza ya bajeune, tous les jeunes. Lelo banviaka kobeta lelo na Maison Mère. Lelo komona jamais jeune moko obule abeta ta mosusu na orchestre ya bapère ya mikolo, comprendre. Bavie na biso lokola Rachakula, bavie na biso lokola Bachaka Congo. Donc faut tanga baorchestre wana, tiaka bango na ligne wana, tu vois. Tokozala na rankine wana te. Mais barankine oyo ezokotaka na bavie privée vraiment ya baleader na bino, ndeti nini? Ke baporte parole bazokota na bavie privée wana, mpo na nini? Roger mwana mboka. Afutelaka, afandaka chez ye. Sediko molobeli afanda chez 100 de kutu, aza na palais na ye, aza na bacar, aza na mambo ebele, tu vois. Mais baporte parole mosusu omoni lelo mponga na vrai mona kitambo, bamambo fo botuna nde ndeti ngai. So ozwi ndeti jeune wana ozotanga wana, donc ye kutu aza koko koko wana ozotanga wana. Aza na deux palais, deux lupangu. Ah, ana combien? Wana TV so olingi lukwanga na palais, omona afanda na Bandundu, ye afanda na Bandundu chez bango. Chez bango, donc eza ku palais na bango, eza palais oyo batia bango nde bakengela palais. Comprendre nga? So okoti, omoni ka famille baseli to na bapalais, parce que olobela Mosaka. Nabi papa na nga aza magistrat. Ah, Mosaka te, ntango Mosaka te, Mosaka ali moto moko boye, fo lukela ye bato baporte parole, batabulai banini wana. Moni naloba na mambo bapalais, ocomprendre? Toaka te, tokosaka bato oyo nayebi Mapata. Yoyebi Mapata, oyebi ye wapi? Mapata famille ya famille mo balobaka famille riche nde. Sikoyo kati yo te na bavie wana bookota nango. Na vie te, vie biso tokokota te, senga na wana baporte parole baokota nango wana, barando wana toyebi na 5 Terre kala ezalaka ke JB na Wera, rando ezalaki normal, mais bakomokota ntina bakati ya bavie privé na bango, basi na bango touchaka. Est c'est bien fait mpona yo? Nalobi na yo boye, motu moko takotouche ndeti nga navandi, na touche mwasi nani? Na touche mwasi nani? Nga kotouche motu te. Nalobi na yo kaka ke moni baporte parole oyo tomoni bayaka, balobaka oyo to afanda na Kitambo, ayebi ke type wana otangi afandaka Chine, afandaka na Kitambo. Donc so oleka na Prince wana, omona ere oyo alati gondo wana, mapapa, omonake makolo na ye, omonamaki po poussière mwa nini manini. Mais biso sikoyo eza mambo bongo te, biso ezali mambo ke mingimingi champ. Donc nga nakorépondre wana, babenga yango basalade, nakorépondre bango te, ocomprendre? Nga mingimingi so nafandi, fo nayemba neti ba Loin des yeux, Podikarani Kola Tembema Eric Bokange, okomisinga kilaulau na bolingo na yo e. Olobaki na ngai okei Londres, okozonga, nakanga se motema ya Werrason, Templar Masamba, Pierrot Mbale la Suisse. Omonaka nde na panzi elakisaka force. Yo otali, omona baorchestre to ezali na Kindelo, omona orchestre ta mosusu oyo otangi wana, bamisien yango balekaka TV, bana actualité ngai asala yango eza te. Na Maison Mère bato bayaka kaka boye, Miel de Son alongo to azali? Nabi. Question wana otuna o po yo oza au sein du groupe ya Maison Mère. Nabi ngai ndenge torepetaka normal, nayebi ke Miel de Son azali, nayebi te yo soki oapprendre ngai alongwa to ndenge ngai nayebi ke aza na. Azolongwa na voix normale. Banani balobi? Azobima na ye moko, alobi aosala album, Werrason azosoutenir ye. Ah, prince azosoutenir, eza bonne idée mpona le roi d'Afrique yango alekaki na Africa TV awa. Problème eza te, eza mpe tout comme mpe le roi de Farouk obule te. Ah, c'est bon ya machine, papa na chilo, doyen de doyen, moto adéplaça te, donc sala mpe album. Epesa bino bien te ndenge bapesi album bino? Ngai kutu ndenge naza boye, esalanga kutu bien. Omoni ngai ndenge nazalaka boye. Oyo pozela tour na. Jamais ngai nakobule mambo album. Nini yango? Yo komona te ve nani, Pepe Ndomba akufi wapi? Akufi na bana oketi. Pourquoi yo kaka jeune okobule osala orchestre? Non, biso Maison Mère ozala déjà nde na boye, na deya leader nde naza boye, na déjà leader. Non, na posa kuta osala disque te, na posa nde nayemba na vie, donc Nzambe. Leader pendant que grand frère na ofila basele aza na besoin na yo, otobimisa single moko. C'est mon grand frère. Aza na besoin na yo, na otia poids na groupe na ye. Napesi ye bambote esika azali, donc esika azali okotanga ntina makila ezinda ye, yo moto osekisaka nga na butu, bazikiziki osalaka nga zinda e, soki nakanisi loketo na ye ya tatu Brino Beligo. Koyemba eza ya makila. Ya mbele eh. Oui, koyemba vraiment eza ya makila ya kobotama, donc mingimingi aloba te. Donc napesi na banuméro na nga contact mpo émission ezalaka chaud: 089 63 00 187, donc 080 plus 243 wana code na biso, 89 63 00 187. Donc so bobengi, bozwanga mpo nga nalinga na vai na nga nayeba ndeti ba wendakala ozalaka mimi kalaima mimi tout repère mimi shungu yeyeye jise zongo. Bato nalinga ntango ozoyemba, obwaka ye na kati bela linganga. Wendakala ozalaka mimi kalaima, opesa nini mwana muyangaka bela dinganga ye, amina wanga lolo moko leka mbongo mingi rararararara. Donc osati ke après ça fani na palais, nga naleki na osala ngai émission, nga na oyemba na ngai yango nde Wenge yango lakisa force ya Wenge. Songoni bawenge bamisa bafandaka, baliaka trop minene. Donc faut mona ke donc eza Wenge te. Wana yali lokola faut chango lokola ba orchestre nzanza adi. Obi nzanza adi. Kasi te, ba orchestre eleka kala, ba orchestre banzanza adi basala ba succès kala. Yango ba orchestre wana siko faut tangala. Babi na minute oyo, ba orchestre oyo ezoréunir eza ba orchestre ya ba jeune neti baFally, baFabregas, baFerre. Sikoyo soki babendi yo kotana. Obi ba orchestre ba jeune bauta. Pourquoi jeune? Bauta wapi? Pourquoi nga nakozwa Ferre te na chaîne na orchestre nanga? Pourquoi nga mpe nakozwa fa te? Pourquoi nga mpe nakozwa nante foka bango bazwanga? Natunisi, pourquoi nga nakozwa bango te? Oyo baoke baza na maison mère, baorejoindre baoyo ya bango. Moto tu te alongwa na maison mère. Minute oyo babokende mpe Héritier Latine Wata okota na Latine Wata. Nani? Héritier Watana. Nde nani? Nayebi te, yebisanga nga linga polémique te. Doyen na yo azalaka kuna. Doyen na ngai ayemba vocal nini? Bavocal eza ebele. Nde rappeler nga mpona yebaka. Bavocal oyemba eza. Bon, nayebi te, nga na ya Wenge. Esika mo oye na orchestre mo oyebi ke baninga batika ba œuvre. Nga na ya Wenge, bapesanga ndenge makambo: yemba boye, esala boye, esala boye. Donc naza ntango landela te chanteur ayemba voix moke boye nani, chanteur ayemba voix nini nani te, nayebi te. Yo siko faut yebisa ngai mission ayemba vocal boye nani o nani nani o, comme ça na tuna so na bureau, baexpliquer nga ke moto ayemba boye boye boye. Bavocal ya ebele, Eliezer Bebe de la presse ayeba vocal ya Wata, non? Eza nini? Eza nini? Yebisanga, yebisanga. Nga na ye maison mère, nakutaka, nakuta nga naloba, nakosaka te. Nga to nayaka maison mère, nakuta bamiel de son bazali, bacafé room moni, nakutaka batadeni montikile, nakutaka bato ebele bango nga nayebi oyo, nakutaka bango wana, tu vois. Siko baza te, donc nayeba te chanteur oyo ayaka kombo nene te. Yo siko faut yebisanga ayemba vocal nini, nga naye na trace siko chemin. Yo okuta ye te. Nayebi te, nayebi te. So azalaki mise, so azalaki mise, bon, naoyoka su bien. En tout cas, Eliezer Bébé de la presse, Maureen bawabi Ebola, Maureen Ebola, yo nde ozosambwisa Kongo boye na Ebola, na bacholéra. Junior Mbuyi, oyebi masolo ndenge ezalaka. Arnold Basele, mwa bambote ya suka et puis tokambwana. Ah, obike kombo mo mission na Ebola so nani? Ebola ezoboma na biso na Kongo. Ebola ezoboma, ebomi mpe na misiki ti. Mwana mwasi wana kombo. Mwana mwasi oyo kitoko na mwana wana. Kombo na Ebola. Ah, te ye. Maureen Ebola. Ye faut obengaka ye Maureen anti Ebola. Anti Ebola. Wana ba faut obengaka ye anti Ebola. Oyebi ma Ebola ebombaka, ebombi baorchestre ebele ekufi, etikali ka orchestre baconcert totie invitation 100 $, bato baye invitation, tokoti bani bani. Ndeko na bino oti obeta concert na Angola, plein ya kake, mwa moko opesa Fally Ipupa. Ah, El Marabioche, ça va. Donc yango nalobi ti. En tout cas, mwa bambote ya suka po. Bambote na ngai déjà napesi na bato to balingaka site oyo. Vision Plus TV. Vision Plus TV. Donc napesi bino tu mbote, bafanatique tu ya le roi de la forêt. Donc Bela Dinganga, nabosani te Templar Masamba, ndeko ya Sama Sakila. Nazwi susu Jean Paul Elese, maison Jodabi. Napesi bino mbote ya Paul Elese ya Tete, ya mare Tete. Napesi susu mbote na ngai na Fitu Makanga, napesi mbote na ngai na Dadu Dadi Mbunga, napesi bafanatique tu ya Ngola. E nazongi su na niveau mikili, Piero Mbale, garçon suisse, c'est-à-dire que moto moko bosololi, omoni make ye sange yango na posa kutu te so oyemba ye, mais ozwa bacode. Donc yango nde elakisa force ya Wenge. Honorable JP Mabuki Kese, masa na ngai Elaji Dinanga, masa na ngai Die Merci Gaba na Mambele. Donc bino tu napesi bino mbote. Eric Bamba la Suisse, sans oublier Mama Dona Monique na Luanda, bajudoka Luyalu. Donc napesi bino tu mbote. Donc la nouvelle génération de Werrason, donc mingi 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 nde le roi de la forêt, quoi. Programme na bino? Donc programme na biso, tozwaki mwa repos ya 2 semaines, totaki batournée ya tambolaki, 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 mais ba opération totonga stade. Mais lelo oyo sikoyo tozwi mwa repos. Ozolia bien? Maison mère, nalia déjà bien. Donc ya koloba mingi eza te, donc ya koloba mingi eza te. Donc bandeko, boyoka lisolo ya Wenge Muzika. Bandaka mokolo moko e na dibamboma Didie Masela, Werrason, Igwe, Big Boss Ale Makaba basangani, basali Wenge Muzika, mouvement ebimi. Donc eza lelo se komama déjà. Mais otangi komba moto moko te, leader oyo babengaka leader ya Wenge Muzika 4 x 4, JB Mpiana, papa chéri, moto pamba. 4 x 4 etikala ozala te ke leader moko boye. Vocal na moto asala yango, otiki ye na chante. Nayebisi yo boye, otuna nga baquestion mo obosana ve Rachakula, ozobosana ve nani, ve bave Ntesa, ozobosana ba. Ba Tabu Ley maza baluki bakimisa yo na monde ya mosolo, maza bakoselinga makambo epai tokendaka, maza balobi tenga nakoki na yo nde na bolingo, maze nakoki na yo, nalingisa yo sukasela kozanga ngai. Voilà, Bela Linganga alingaka babiloko ya boye, babiloko ba ancien succès. Ba patron alingaka ba ancien succès neti ya boye. Forêt quoi, force à l'héros de la forêt, les grands formateurs, père oyo bawela bana na ye. Ezalaka boye, les grands formateurs. Bana na ye. Ezalaka boye ti. Oh, eza boye ndeni ye wera sa le roi de la forêt. Bo boye. Président nanga big boss, eh, président nanga big boss. Babimi. Président nanga big boss esa komisa mission moko boye ote peti opeti nanga ye asalaka kaka asala bozwa. Auta babama mosisa. Asala Wenge, orchestre Wenge eza orchestre bana libamboma, bana Bandal. Wenge eza orchestre bana Bandal. Werrason libamboma ave na bango. So oyo olukelanga susu soki aveni banani nani fotalanga bosana bafonde bango kasi fonde masela napesi ye mbote, obosana ye ayoka motema pasi. Bino bolobaka orchestre wana ezalaki le roi de forêt kutu, donc ya souci ya makasi po ye nde nazwa akomisa bato mosusu yo ozala yemba, asala boye, esala boye, mais ba ignore nga. Mona na force ya deux chanteurs, okobengisa mpe nga na ndule nazwi force ya quatre chanteurs, donc okobengisa misambo mpe na ndule ya nango na efe te, ya na efe te. Donc bambote na bino, donc tolobela yango trop. Merci beaucoup, Arnold Basele na sepeli. Ouais, merci, ouais. Voilà, Vision Plus TV wabi vitesse sur vitesse avec Mima wetu, eh, Mima wetu, eh, GDG na wabi, eh, Bela Linganga la patronne na yo. Oyebi yango ndenge tozosimba linioka yango, tozokendelela yango wabi. Ah, nabotani te Alain Nieki na Londres, ve na nga kati babi ve na nga nde Jérémy Lwemba, masa na ngai ya kati. Donc Ebola, Morine Ebola ozoboma bato mpo ya nini, eh? Napesi Irène Aimé mbote esika oali, napesi masa na nga Gloire Mangenza na Londres mbote. Donc tokutani mbala nsima mpona ba news mosusu bozwa. Merci.